Bongo na poto en échange de mbimbi na kin tolobi Nazareta, c'est vraiment du sérieux. Donc Nazareta il y a solo ya mbimbi dans système en bongo à chingom de tolo ba toujours bongo à chingom ezali ba bongo auto négligeable même un petit rien même un petit yamukier okoki ko benga ndeko na yo Porsche aroya azui pona ko makoyede ba ndeko o bazana na Kinshasa kuna poto servi bango mbimbi. Donc tozo banda à partir à 10 dollars tilikolo obengi obengi ndeko na yo aye azui na kini ba ko servi ba ndeko na yo mbimbi. Bonne année à tous, tolobi na la fête oyo ya fin de l'année. Toko papa ya fraîche ngulu. Toko papa lisusu ntaba nangombe e Nazareta okwei batikiyo. Donc Nazareta toze la bino ebele pou pesa biso confiance. Merci na ba oyo nyonso ba pesi biso confiance même na ba pays étranger. Boya boya ebele vraiment Nazareta c'est du sérieux. Nazareta ye nzale sili. Bana mama bozali ya famili bota boni bino kuna nzamba pambola bino oa bino zaki mondial. Bana mama oyo likambo pasi somo pe mawa. Likambo apenyita. Bana mama na oki pasi kumuna bana papata model baulela. Ya mwana mibali bino bolelisa bana ataso ki bozana bomoi. Bana bazala akaya erusti. To eruti. Bata mangala. Ba papa bata mangala. Mumu ninde ulelisi bana. Modeli bana no baole la papanta. Ata benita leli bongote. Aye ate libiso ba. Ate maske. Bon, hôpital de lui, comme il a masqué à ta mort, mais tout le monde a Eric a été masqué. Eric, il y en a qui n'ont qu'un yo, kaka pembe n'y a benita. Bana yaya no basala yon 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 Eric n'ta. Bana mama, te, tout bota mare. Li bo ma mama, tout bota, mais tout bota mote mate. Ozo kapena Olivia ko, a o lela e outi na mote ma. Olive pinazo li la moteme pasu kama ele sila. Na oke l'Olivia na mawa. Oma muta o ganga. Mawa. Papa tatala ndenge bana no ba olela. De ton vivant. Bobando zo affection na yo po na debi obando kati sa Belgique. Mais avec Okoma, na mouma moko, ye madame alinga ki soute. Koubundi sa banana yo, na ebite so bandou linga za la mwana na yo, aza la nan tozu e bakate. Vraiment, koumou na banan kou lila. Papa le ki da mou kende ta kou kanga bangote. Olive a zo saka na serke ya papa na yo. Abit balubi toza bana nota obwa ke Eric. Yo Eric ke no lba ke bana wana ifo basala bango aden. Ta makamuno bande kwa mbali bo bimisa so bo moni devant héritage. Bino ba tata mwasi na ba tata li ki na ba. Surtout ba tata mwasi. Na ba papa kulutu na ba papa li ki. Baka mi te mama be moko na bana bande wana bango pa possible. Eza rapaz. San nga pas ya bande unanga. Benito mwani. Papa ntake.
Eh, moi au lobezate, maïle si là. Bana maman de tovanda akabu eli solo yekoya. Ondenge papanta akufi boye, ye beni tatikali na zemi. Zemi anini, zemi makangu na ya zara na Chypre. Otangu papanta zaaki na hôpital. Ndenga bana osundo la iwana. Nzo kanda bana okende kutala kamu bali na iwana na Chypre. Bana mama to yebite, ndeka tulba, il pare. To yebite suweza ya suluwe. Tope marambo alokuta. Bana mama, kaka yako mina zemi boe. Papanta akufi. Ayebi saki papanta akumi na zemi, ya papanta apikai krizi. Tuma kambu nini. Donke, sispe na sispe. Mwana pe kuna na serke alubiki. Justice salima, papa na bangwa landa. Azo saka maluba. Yangu tulubake, ulinginu mutute, kubala note. Siku puto angu ya Priska kanuship wa teatre. Tangu bala kila kaike ibali kubimela hii. Atika na hili bala nguwe. Tangu balubaka aeroporo yiko meli suki ibali suki nini famiye lubi ba famiye wana basaki. Atika na hii avanda aibike libali zebele. Amuna eno ulandaka marte bokoto o famiye na baba opi misa makambubo ya kindoki. Babalanga famiye yate. Ayoka na ye, akima na ye. Lobi lobi akuzo mbani na tena nchasa bali na ye. Nikola Mbongo. Oye po lobi ke wii na ye nanga na papa mwa mukolo. Vanda pe kalme. Makambo iza minene. Toye bate. Ba lobi siko obeni tazana zemi. Zeme ya suko zwa kiangu waposo babi zema demwa. Sika zwa kiangu na libala asaki adilter. Azwa yangu tango aze papa panta. Junior wana suki junior. Alubike benita na papa panta batikala kubimata mkulu moko te. Antuka. Eza pasi pema wa. Eza pasi pema wa. Pota benita bazaina papa panta. Papa nta za ana una bonne santé. Ti abana o voyage zo ke ba Kinshasa. Malgré toi za ki na malade mais santé za la ina malamu. Ah. Eza pasi ndoka di ba mbongo ya ndo pesa benita benita benisa mobile na Kinshasa, mobile na za na Chypre. Eh. Wana nini, ba munu ka ubala nini na jene garso. O yumu kubingisi. Ah. Mibali ete ya bino. Eloku ye kata ngaka mutema. So na utala ndi bana ana ba olila. Mutema isuka. Omu apea Olivia o ganga na emosyon. Ndenga omu na papa na ya lali bimbe. Olivia o ganga. Mwa sa zemi kuna okokolela te, Erika olukele mai. Eh, moto azui zemi nanda kwa yanu asali adilte ya yozo olukele mai. Andekoyo, na iba ate, elu oni batata mwosina bapapa leki ba yina kabana bande ona baon. Na iba ate. Ezaka ba generasyon mwoko kaka uya batagi ndoki. Pope na ba generasyon na pisopi tuwa ba tata mwasi. Ogoza pe na yanwa mubali ya zana mwana na ye. Oina ye pwani. Oina ye pwona nini. Se malore ya. Ba famyo to obota mana bango yo. Se malore, se malore. Ogoza pe na yanwa mubali ya bota mwana. Oza pe jen tata mwasi. Oina bana na pwani. Oko sa pe jeune garçon za ya na to leki no za na mbana uza papa leki to papa kulutu oko yina bana ndeko no pona nini yango kuzwa na mukili ko mangambo Benita
balobi lisusu Benito okokoma pembeni ya cercueil tata la papanta. Benito okokoma pembeni ya cercueil tendengini. Okokoma pembeni ya cercueil tendengini. Esko mobali o Benito abengisi po awuti kin ake Chypre. Mobali o Benito abengisi eza mobali o te basaka na sex type. Po boma tata bato. Po bandon luka 10,000 ou ben basa le chantage. Po ezakite po ben sa garçon nana nanini te. Bote anou ba foto anna bieza mou bali anou te. Il pari ba mou bali anou sa pesouri pasteur. Eh. Ah, tu ka ba pasteur ki oto liaka oto sombra ba fruye. Eh. Okende na kati ya ba YouTube ba TikTok oko na ba kroni pasteur. Ba kroni pasteur ebele. Po to na ba kroni mama, ba kroni papa na ba kroni pasteur. Mobali pasteur ozo ya ba bengisi yo na mwasu aza femme mari abomination. Mobali aza pasteur. Eh. Eh. Qui pasteur en tout cas do yo pasteur do yo au basé bonheur na yo likolo ya malheur ya papanta le papanta kufi pona yo pasteur pona kindumba na mpo amoto amoto tia bengisa ki Benito ya na ete Benito li ki nete Benito za aza cousin na ete tita mwa bengisa ki bengisa ki na libala. Jamais koko mouna ta mousousou boy. O Benito, encore téléphone à Benito Nyonso. Papa naza na ma kambou na téléphone. Na ba kamera a tia kata mousoua mouna Benito ba osa la mou na kamera te. Papa ouyo. Na boy te papa nta za malade ya ba neon anga. Me krizo a pika ki ou pe mime na liwa. Bande o ma kambou za. Bande ko makambo eza batu musuba okata bilamba mukolo musuba obela liboma bakotubela bakolo ba vérité papa nsa za malade mais je m'en doute fort que zaki mukolo na kende non di bangote je m'en doute na za pe na ba doute ko di makezaki mukolo na yete ezo mona omoni liwa o ezala mukolo na yo e mona naka. Papa na zaini malati, mezo muna na kizai mkulu na ete. Likambu mungu isalama po papa wana kende. Po papa ngu akenda kina hospital Benito huko kukende te. Benito huko kukende te, lukua mutazaki assurance, azaki na assurance ke, negi papa tsa kende kuna ukufa. Po ye mungu alubiti, ndengi papa tsa zaini kuna banda uli ya te bandole na basonde, alubia ngu aliye mungu. Tango de kaki interview. Me, mukuluka ya suka. Ye muku Benito mutawolo ba mukuluka ya suka. Lubi kendo ko lambe la ngandunda. Abenga nye kendo lambe la ngandunda na mama na bino. Ye, alubi abisi ba doktor. Oh, ndeni ya suba ngana lambe la ngandunda na mama na biso. Mama na biso azalara awati. Il pare bango ba abisi ya kende kaka kende lokola abisi yo kendo lambe la ngandunda. Te sispeza. Benito soko pende ya solo yo yeba ki kuzana zemi. Eko zo prepare deja venir na yo. O yeba ki kuzana zemi a de mwa. Oza pe na mbongo tendenge nini mobala ko longwa Chypre kuna ya. O yebi ki papanza yo moko benga ki li boko makasa ko ubi misaba 10,000 te. Li kambomo ili kaki wana. Tala. Mwini ba kalikini msu to sara na vie, akende kaka nga bati ko futa nga mbongo. Akende kaka, nga na tika la kuzo assurance a desi. Akende kaka, nga lukwa na fami legitime na zwa boe, na zwa boe, na zwa boe. Na vanda siko na jen. Boe baka na vie, ba baza ka bonheur likolo ya malheur ya motute. Ba tonga kandako na mikuwa ya motute zana se, yote pavma. Okondi moto, otongi ndaku, esimbarate.
tomona ba Diego eh soki Diego azala na kini wana abomi mwasi abato akundie na kata ndako na ye alukia teka ndako na timo limu wana ekende kolaksa ki place ba Diego ba boku ba kundaki ye ndako wa moto bokundie po boteka ndako bonheur ya moto bazwa ngo ndenga na te nzambalo ba moto olie na mutuki na ye soki yo vanda kaka po lire na mitoki ya bato okata bilambo bela liboma nga penza nazo je m'en doute très fort que papa onezaki mukolo na ye bon na undi mate nazo loba ke papa onezaki mukolo na ye te po ba coïncidence abo ezalaka te oza na zema de mois zemo zwele on andaka libala mobali no akomi na Chypre papa wana mba moka kufa to sala analyse mobali no akomi na Chypre papa na mbala moko apike krizo e mimi na livwa kaka yo kindaki Kinshasa ba peso 10,000 po bangi basala o chantage po na sex type papa na boko sala sex tape pango ebima bino moko mbobwaka yango papa na bimisa mbongo te outi Kinshasa soko motu na papa na boni bandako okobimiselanga bandako babuka lopango okomi presse na vie biso pe tovandika liso likolo ya liso toyeba makambo oyo tokoyeba oyebie baboma likondia famille te baoba ya famille batu okwesi lobakaka tozo supposer kaka makamango ezo coïncider mabe lobakaka oza maboko pembe soza maboko pembe gloire à Dieu baoba ya bato moto akufi okatisa bato motema ndenge ndeto oyo yo ko livre au gang tika lobakaka ko oza la maboko pembe lokola pe balobi bato ngombe ya Kinshasa bafia Kinshasa babanga soute tomona Diego bakundi mutu nakati ya ndako ne mope baoluka komisyon bateka. Lokola bozwi bato ya Kinshasa bamonaka kozwi ezalanga na makila toyebi te. Loba penza nde wana biso ya mwasa za maboko pembe. Me soka za maboko pembe te. Hehehe. Toyoka ngona sango. Na pasteur wauti Chypre wana. Wauti Kinshasa chance loko pamba. Ba pasteur. Yango na lubaka ba pasteur ba ngindaka na mabonza na ba dimo biso to tchaka. Parce que tant wazana no boy azoya libala oya mwasi ya bala. Bango bazalaka bino boy bochili bango mabonza ba dimi bino nzamba ko sala. Nzamba ko sala lubina ngo. Garçon mo sala wana na TikTok albi. Pasteur soka zo bela. Bandimi bakongoli mbongo bake kotiela bake kotikele mbongo me mondimi l'église soit azobela bacheli eka loboko bako assiste yete eloko te ngalo baka balongola badimi na ba offrande omuna ndi ba pasteur na ba okoma bango nyoso kosala musala ate ya banzela ate ya ba poubelle ba osala musala ba msuba okile ba classe ba formation parce que ce n'est pas possible. Yo pasteur. Yo pasteur. Oya koya libala ya mwasi ya bala. Quelle abomination. Ya bongo pa komi na poto wa sali pe église. Biso pe to mona katale to ke kwa tulu kwa to komo ke église na to komo pese ba mbongo ala komo tambo na ba voiture. Ala zaki mwa mokonda ala boti misuni. Ala komo kosa bino ba prophétie. Ya passé. Ya pasi penda pona ba Olivia. Mibali penze te ya binu likambo penze te ya binu te ya binu te ya binu. Bozo pesa bana pasi mabali mibali bata mangala. Tangu nanu zanvi olingi basi kaka. Na aji wana papa sana maladi we kangaki wana kwe kuluka mama mwa mukolo na poto wa na ba centre kutu ba mère ya bien ba zali na ba centre ba zo yaka
Ozu mwa mwa sina omo boza nzoto makasa koza ba 55 azo kipe yo azo sukolo azo bongisa yo pesi mwa mwa swana mukanda. Ta msumi kolono linga ki wumela linga ka batela yo. Mi bali yo. Boyo kate penza pasi na motema. Yo mtu so boti bana bako imba jeni fiboneti ba Olivia. Na ba Jordi, na ba ton sou. Zwa mwasi mwo ya ajina yo, mwasi mwo ya responsable. Oyo pa sa pota na ye. Baze bele ba tantini, bele ba zaza na poto awa. Ozu mwa moko na oya bien. O nga kufa no lelote. O deklare yo pese eka mukanda, o lingi ye bo vandi ya o bongisa yo a vandi na ye. Me boko luka ka bangambo. Oke kene kukakula kaka mutu mwasi moka zo pakula nena nazo luka nena nchoko azo luka nena makambune mususu toyo ki batu mususu par ailleurs ngate balobi ke benita tangu balingana kina papa ntsa benita kina 20 ans tazende ya ba trentaine bo abota kite poani po balobi avant kuta bala papa ntsa azalaka babi babala ka e au deuxième mariage nde batu baoloba toyo kaka ngupi Bosko na liba au deuxième mariage. Aza so na mbali mobo nga bala ya bando uta. Aza pe so mbali ya bato. Bando uta. Ando uta so ki. Ando uta so Belgique bo. Abala katete. Abala kate ponani. Mabote ya kate ponani. Ta mousa ban akume ko landa ba traitement. Ya wang akume ko kende Chypre. Na to yibite. Tozo talaka so aza maboko pembe. Aebi liwana te, liwa papante za na uka ha naturel buye. Ah, gloire à Dieu. Wana ko san sorti, soka yebi liwa wana, na ba presse na bango. Na loko so na bango ba lingi kaka partout ba chamoto. Wana nde toko mona mama. Wana nde toko mona ba papena mambu masobele. Tozo zela ka mepe si pasi ba Olivia. Bokanga ka motema ba papa ya batwa mangala bofungula nanu miso botala kananu banu bozobota na mokili bosambisama bana mama epesi pasi a vule clavier boyo kayabe azana zemi azwa ki angota ng papa tsa azalaki dikuka kaya zwize mobali ya kufi bana mama à vous les claviers.